Bana Congo, bana poto, bolanda Elengi na Biso TV avec Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox, Jericho Betox. Elengi na Biso TV, Elengi na Biso TV avec Jericho Betox. Ya pas na deal. Bozape te, n'oubliez pas que Elengi na Biso TV, Jericho Betox tia minene. De soutenir l'initiateur de cette trophée Mbonda Tshangu. Salut bandeko nyonso bozolanda biso na Elengi na Biso TV. J'espère que toza déjà na kati ya salle ya Apocalypse 22 oyo lelo Mbonda Tshangu eza organisation moko eza na structure ya makasi et puis mwa bato ebele ebele oyo basimbi yango et puis ambassadeur Nixon oyo biso bato ya internet toyebaka mpo tosala visibilité nango. Mais toza na artiste comédien, artiste ya cinéma oyo tobengaka Kwikwi. Tomoni mpe présence na ye awa. Kwikwi, boni? Na ngai kobe fo tobakisaka, ezalaka nani nkombo tobenga? 207 Chaka Kongo na bino. Biso ya Chaka Kongo na biso alandi nga na ntango ya pasi te kua na biso dans. Alors lelo tomoni na kati, ayebisa biso nanu, bayebisi biso eza lisolo moko ya Mbonda Tshangu. Donc yo mpo oza na tiki ya Tshangu, esalaki yo ndenge nini ya kobenga yo na makambo oyo? Première chose, esalinga bien parce que malgré tolongwa bandeko, mais toza bana mabele kua. Esalaka bien na commune moko eza ya monene makasi. Toza baartiste bauta baartiste mosusu ebele bauta na ntango bave na biso, bamanda chat nani, batoza ebele moto atanga, mais bakani babandi ngai, donc babandi ngai oyo babandi ngai. Sikoyo nde babengi yo boye, omona na mystique afumi, ozwi te, osala ndeni? Eza baréalité. To naza na yo ntina suka wa soki ozwi te, kokima nga na micro te mpo koloba. Okimo te parce que eza baréalité. Motema ebeti te? Te, motema ebeta te parce que eza baréalité. Nasala kutu bamakambo kutu ya minene oyo ekorendre nga na mbongo ya grave, na rata yango, na kufa te. Naza boye, nasala bamakambo ekokomisa nga na pas oyo peut-être bato bamona bakomi na pas wana. Ozoyoka deya kuna bacri de jeu. Yango okitsani nango eloko te, mais oyo eza utile. Ntango baponi kobenga nga, je ne pense pas que basalanga bacomédie. Ke bilo mosusu mpe ezako babengaki yo kaka na cadre ya visibilité, omona bo bapesi yo te, bapesi mutu mosusu. Mabe te. Nga na mona loko ozobanga nyonso, mawa mawa. Naza mawa te. Yeba mpo namona omemi groupe, omemi presse et puis invitation na yo naza wana, obi ke ekosala fo na bana poto. Tellement toza na badécembre, elobi naza na baspectacle, nasalaki tournée na baécole oyo narataki mbula ebeti, alobi elekaki. Donc lelo nasalaki tournée na baécole, naza un peu fatigué, pongi depuis nabimaki 6 heures. Ngo nasali presque tournée mo ya Kini mobimba, nabandiki Ngasani, Kabila, Gombe. Donc naza vraiment na tellement fatigué et par rapport à ça, omoni nga naza mawa ntango. Oyo namoni mpo nga nazalaka na yo, namoni na famille ye. Keba, famille bakoyoka soni, keba, famille bakozala déçus. Namoni motema ezobeta, tika nga na simba, motema ezobeta te par hasard. Non, même pas, même pas. Omoni déjà eza première fois te bahonore nga to nazala nominé na makambo ya boye, eza première fois te. Namoni dernièrement mpo uta kozwa mosusu. Ouais, so ezaki na raté to seke nazwaki nanga, nayoka mpasi te. Oyo ezalaka mpasi, non, moto azwa te ya lokola, non, moto ya lokola joueur no abeta na Léopard te. Première fois bayebi atie na match, bakati ye nzala, abeti te, esa ndeni. Voilà, totala kaka, bozoka déjà ambiance kuna. Président Kwikwi, toyebi te motema ekozala ya kobeta ndenge nini, ndenge tolobaka motema ya kobabila. Bandeko bozolanda biso na chaîne na bino Elengi na Biso TV, tozela kaka soki mpena trophée yango ekopesama de mérite. Soki mpe azwi te, akokima te, na kokangama ye kaka mpo alobi akozala na ngai. Donc to se retrouver juste après, tozela bino image ndenge masolo yango ekoleka. Et en 2009, il a et Clay. Son propre groupe en 2016 sous le label Les Incroyables. Il a mangé un peu poisson foufou comme loisir, le football, la lutte et Massassi Kalamba est son artiste préféré. Et sa particularité, on le retrouve dans la bouffonnerie. J'ai cité. J'ai cité Malou Manaya Joël Kwikwi. Et le trophée sera remis par l'honorable Jolino Makelele. Merci. Un mot. Bonsoir, bonsoir. Bonsoir. Nga nakoka sentiment te. Merci beaucoup. Et puis, merci vraiment. Toi, encourageaka makambo ya boye. Merci aussi ba courage ebele na ambassadeur Nikichon. Merci aussi na bandeko na nga vraiment nalinga namonaka ntango balinga nga me bayeba atekanaka mwana ntango. En tout cas, merci aussi na partenaire na nga moko mokonzi Contrat Siona ITP Goje toujours liboso. Et puis merci na docteur Gustave Mayuku. Merci na bandeko na nga nyonso. Et puis merci na groupe na ngai. Bon, merci Bonsoir, bonsoir. Bonsoir, bonsoir. Otuna nga nini? Bana basi ya Congo, basi ya kokonda. Benga na nzela réponse na monoko. Ola tantine vient. Ola eno ye te. Ozo kipe. Mais soki afongwami, atindeli, réponse okoma na nsima. Ozo kula ozo linda bazo répondre yo. Lobaka tantine vient ola sia na ya te. Bana te, bana te, bana te. Mesdames et messieurs, nous invitons Joël ici. Yaka Uvanda. Allez, signé Awa. Mesdames et messieurs, c'est toujours la remise.